Qu'est-ce que vous voulez avec le téléphone? Mwana tata, mwana petata mulimo mosa. Nzambe ya bakoko na biso, papa Simon Kimbangu Kiangani, totondi ya botondi. Na ibandeli okelaki moto. Opesaki moto mobeko. Moto atosaki mobeko te. Olobaki na moto soki osimbi nzete pe olembuma okokufa.
yango de salemaki na bakoko na biso aton na mpona kotangisa makila na ye matalo ekolakisa biso te nzela kolekisa lokone pone la tenance lelo vendredi kolesa akufaki mokolo na lomingo koleso te aseki alakisi balandi na ye te oyo akolanda kristo ata akokufa akoseka soki atamboli na nzela ya bosembo ndenge moko tata Simon Kimbangu akufa vendredi asekwa dimanche mokomi moko mpe akomi na bibele ya lobi ezali malamu esika edana mama bazalaki lokola biso na masuwa tozali kotambola na bango bakiti biso tozali kokoage imaki kosalela yo awa na nse ya ntango ozalaki mongisi ekombo ya kokingama koya na nzela bopesa esika mpona ya libela kozela mpe mokolo ya jugement ya suka mapamboli mawa mpona bokabani me lokolo ezali nzela kamo mosusu kokakola yango te pamba te yo osalaki liwa ezali fe ile tata molimo mosana yango tosengi nzembo ya bato banso soki nzembo esili mama presidente général yafiki aya kofongola biso libondeli silwa nzambi ukansila mwana kiame tela mese salu kyangu nzambi silwa nzambi ukansila muki mwana kiame tela mese salu kyangu nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mambangi twavuluka na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe na biso posasi molimo nkanga bazoto ya bana na yo bato na barabasa nyangala esepesaki yo tata molimo santu oga bango yo pesaki yo zwi molimo na bango papa soko koloba nini tolobi mama Julienne ani koteya akoteya susu bana no balali te kasi te yo ezali mpona biso na mokolo balelo oge bana no balali biso tobika okombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen. Exode 20 à 17 mokanda na biso ya mibale tokotanga na mokanda ya les 12 préceptes ya lingomba mpe ya lingomba mpe tokosuka na mokanda ya tosaka 6 tokozwa na premier verset si na deuxième tosote toke na 4e wanda na mokanda ya Exode 21 17 mwana banjame mosusu liboso na ngai te okosala ekeko mpona yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na se te to na mai na se na mokili te otanga nkombo na Yawe nzambe na yo mpa te po ete ye akongisa te oyo ataki nkombo na okosala mosala soko moke yo te pe mwana mobali na yo te pe mwana mwasi na yo te na loboko na yo te po ete na mikolo motoba Yawe azalisaki likolo pe mokili pe mai monene pe biloko nyonso kati na yango kumisa yo pe mama na yo ete mikolo na yo mizala mingi na mokili o Yawe nzambe na yo apesi na yo okoboma okosala okoyiba te okoloma tatoli lokuta na ntina na mozala na yo te okolula ndako na mozala na yo te
okolula mwasi na moshali na yo te, soko mowumbu mobali na ye te, soko mowumbu mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ejali akutu banguna bayo komela likaya atadi zangwa te. 4. Kosomba to koteka bina te, okende mpe kotala bina te. 6. Kolala bolungu te mpe kosokola bolungu te. 7. Koswala na te. 8. Kosala kisi te, magie, soloka, maikari, roi, masonerie. 9. Kamu ya yango iso. 10. Kokangela ndeko wa yo kanda mikolo. 11. Yeba kondimba yo osali na bandeko. 12. Okotolia ngulu sombo ngulu ya ma nke watoma tokena nzembo ya mayuda saka sote tokena 4. Alleluya, molimo na ngai sanzola Yawe. Kosanzola Yawe tango nyonso ezali ngai na bomoi. Nakoyembela nzambe na ngai nzembo na umeli ngai na mo. Soko molimo ekolo moto akozuka na mabele mokolo yango kokanisa na ye esili. Na kombo na peta mosa. Amen. Tata na biso likolo kombo na yo ezala bosantu, bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama awa na sepela moko na likolo. Tata biso lelo mona zulu kambike vunanga ko munasa kikavana kwa beto himuna mwena mikembo mieto kemba ikemba munasalu ikavana kwa beto imuna mwena mikembo mie mumvuluzilandanga fulukya mekya pubama kadisalu kyandi kena kya pasibeki voinunga siya kemba vuvu isanga siyalu nguswa. Na collège exécutif national pe section ya ville ya Kinshasa nde tokei na bamouvement pe association.
le président exécutif du collège. Honorable Jean-Léonard, par la copie, parmi les membres qui souffrent. Kimbangu. Bakele mokona batongo popola basika famolo. Diboko ya kote ya katana biso. Kapona kipeke mbele mama. Nsongi Rebeka. Maman Adieux, merci beaucoup. Et dans la direction, la boucle, c'est ce qu'ils ont dit. Voilà,
Famille Pemba, Zela Moke, famille Pemba, Zela. Maman molongani ya papa Juste Nsonga ne kotika fololo liboso ya nzoto ya papa Juste oyo azalaki molongani na ye sakisaki mpona kopesa baddernier hommage na papa Juste Nsonga. Voilà, wana mama molongani oyo azalaki molongani ya papa Juste Nsonga elongo na mwana na ye azali wana mwana ya papa Juste na molongani ya papa Juste bango famille Rebecca oyo ezali bamembre ya famille ya bamama Rebecca. Zela Moke. Famille Maman Rebecca Moke. bazali très organisé tomonaki baépouse ya Afriki badekaki kotika fololo na bango oyo ntango ozali kolanda baépouse ya Koreki batata ya mama Rebecca ntango na biso kotu batata
Fololo molongani ya mama Rebecca. Na Congo ya tata ya mwana pe tata Molino Santo, tokotanga oraison funèbre en hommage à Papa Nsonga Jean-Claude. Iloba ezali na Dinga. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, chers papa et maman dans le Seigneur, amis et connaissances, s'il vous plaît. Le samedi 7 juin 2025, il a plu à l'Éternel de rappeler dans son royaume céleste son servant, le révérend Nsonga Jean-Claude, marquant ainsi un terme à son voyage sur cette terre des hommes à la suite d'une longue et pénible maladie de Kinshasa.
L'événement qui nous rassemble aujourd'hui est dans ce mouvement de retour à la terre, autrement appelé la mort. Celle de notre très cher frère, neveu, papa, oncle, que nous appelions affectueusement Papa JC. Lui qui aura accompli sa mission envers sa famille, envers sa communauté et envers son Créateur. Les Écritures saintes dans Matthieu 24, verset 36 disent: personne ne sait quand viendra ce jour ou cette heure, pas même les anges dans les cieux, ni même le Fils. Le Père seul le sait. Les Écritures saintes vont encore plus loin dans Ecclésiaste 3, verset 1 à 2 en disant: il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux, et il y a un temps pour naître et un temps pour mourir. Papa Ntsounga Jean-Claude, qui nous quitte aujourd'hui, est issu d'une famille protestante de 8 enfants, dont il est la 4e position. Ntsounga Dominique est 1963 à Brazzaville, marié officiellement et religieusement. Il laisse une veuve et un enfant. Après ses études primaires et celles du premier cycle, il s'attelle aux activités informelles, dont principalement celle du consulting, dans laquelle il excelle avec la facilitation dans l'implémentation d'une grande société au Congo, dans cette même année à Brazzaville, à travers un choriste Koreki de son quartier, qui fut pour lui un modèle, et en devenir un chanteur de la voix basse. Sa venue en 1999 à Pointe-Noire, ville économique du Congo-Brazzaville, va apporter un souffle nouveau dans la vie de la Koreki Pointe-Noire, au sein de laquelle il va amener les enfants d'alors, au fil des années, à la prise de conscience dans leur rôle de chorale de prière. Et beaucoup d'entre eux deviendront de grands responsables ecclésiastiques. Papa JC deviendra président départemental de la Koreki de 2008 à 2019, avant de devenir pasteur de la paroisse de Zassi dans le Puy-Nou. Sous son leadership, il aura imprimé dans la dite paroisse des valeurs fortes à servir, à savoir servir l'Église avec ferveur et intégrité, et soutenir le chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu dans sa vision. Durant sa vie active, la Koreki en particulier et l'Église kimbanguiste en général auront vécu l'une de leurs plus belles époques. La perte de Papa JC aujourd'hui apparaît pour nous comme une bibliothèque qui brûle. Malgré son départ, il nous aura laissé comme héritage ces conseils qui continueront à affermir notre foi dans le kimbanguisme. Nous n'entendrons plus sa voix posée et calme, ponctuée de bégaiement, que nous appelons le Koukouma. À vous, parents de Papa Ntsounga Jean-Claude, que dire à ce destin? Ainsi va la vie, ainsi est fait le destin. Nous comprenons votre détresse et voudrons humblement nous y associer et exprimer toute notre compassion. À toi, Papa Ntsounga Jean-Claude, Papa JC, nous voudrions tout d'abord avoir en ton nom une pensée pieuse. Le souvenir de ta bonne humeur de tout le temps illuminera à jamais nos cœurs brisés par ta disparition. Nous te disons merci pour tout ce que tu as fait pour nous. Certains d'entre nous ici présents t'ont montré le chemin de la prière, puisque tu étais protestant au départ, et que tu as fini à leur apprendre à bien prier. Un vrai paradoxe. Et t'accorde une place de choix dans ses parvis. Les Saintes Écritures dans Apocalypse 14, verset 13 disent: et j'entendis du ciel une voix qui disait: heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Notre émotion, s'il vous plaît, permettez-nous de mieux le dire à travers 2 morceaux de chansons de sa chorale qu'il laisse, la Koreki. Chorale ya Koreki, Tosengi, Nzembo, ya Nzambiame, Mfouine Kenda. Nzambiame. Umbizazo ivola ivola efumwane lolele kwa ngesera wande
Nsonga, toleli yo, osana yo esili okei. Ozwa epembe okokutana okolwa suka zambe ayimela wapi. Ozwa epembe okokutana na mokolwa suka zambe asuna ayimela wapi. Ozwa epembe ayeba kufana moya koloba kolonga. Ayeba kufana moya Kimbangu bakolonga. Tikete kulunzambe alimisayo na mabe Masolo. Papa JC, tu nous quittes au moment où 25, qu'elle a rendu l'âme suite à une maladie. L'heure est maintenant ici-bas. Est maintenant ici-bas. Qui disparu. Maman Kalusuemiko, Nsongi, Rebecca, pour les intimes. 2025, qu'elle a rendu l'âme. La réalité de la vie, nous ne sommes que des simples passagers ici-bas. 21 juin 2025, qu'elle a rendu l'âme suite à une maladie. L'heure est maintenant à la rétribution de tout ce qu'il a fait ici-bas. Qui était le district disparu? Maman Kalusuemiko, Nsongi, Rebecca, pour les intimes. Ndundu est née à Kinshasa le 29 septembre 1971. Fille de papa Nsongi Dikamo Emmanuel décédé et de maman Niezi Mouvunza décédé aussi. Originaire du village Nkusu, secteur Boko, territoire Mbazangourou, province du Congo central en République démocratique du Congo. Elle était mariée à papa Biba Kangebeli. Elle a fait ses études primaires et secondaires qu'elle a terminées avec succès. Elle était technicienne et laboratoire médical, croyante kimbanguiste, choriste de la chorale des enfants kimbanguistes convaincue en cible. Elle évoluait dans la voix basse, voix altée s'il vous plaît. Après son art, à Luanda, en Angola, production dominicale dans nos séances de récollection ou béco, dans les pèlerinages en Kamba et encore. Pour son engagement et sa détermination, elle était toujours porteuse et l'étendard de notre chère église kimbanguiste, partout où elle s'est trouvée. Kalusuemiko, Nsongi, Rebecca, et des cantiques en ligne qui chantaient t'accompagnent d'accord voyage sans nous. Adieu, car nous nous révérons à la Nouvelle Jérusalem avec l'étoile glorieux. À la Nouvelle Jérusalem avec l'étoile glorieux. Nous disons ainsi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Monsieur Adieux, le président fidèle, Jean-Claude Ntsounga est issu d'une famille de 8 enfants. Et il était en 3e position. Et moi, nous parle, je suis l'aîné de cette famille. Bien. La famille, franchement, est très émue, surtout de l'organisation de cette cérémonie. Et de surcroît, tout ce qu'il a eu à vivre tout au long de sa maladie, nous étions au courant. Comme le disait lui-même, mon frère, quand il y a une contribution à faire, et moi j'ai des amis, vraiment ainsi, je crois que la mort ne peut pas lui surprendre. Mais comme on a dit que notre Dieu vous donne, notre Dieu vous retire. Pour cela, la famille, vous êtes vraiment très reconnaissant de tout ce que vous avez eu à faire et vous allez continuer à faire. Ça, ce n'est qu'une première étape. La deuxième, nous serons à Kamba pour
certainement vu la même cérémonie. Comment je suivrai la vie, la première dame, une relation. Kwamba yenda koloba biloba ya famille ona mama to famille ya mama Ndundu. Merci Nini. Juste na oya sali kati na biso na oto zalaki na matuka na remercier makasi famille ya mama Rebecca et remercier bino makasi na ndenge bosungi biso na losambo na misolo na bomoto yango na sengi bino merci soki milieu esili oba kotikala omeka kozela ndenge tomesali kokabola mamai oya kozwa adui oya adui toleta mabaku te amana merci mingi babotinanga balakisanga nzela na yo utabomwana nanga nayebi yo entambe nanga ekolo utabomwana nanga nayebi yo entambe nanga Kimbangu Beli boso Esika mayele nanga esuki Yayo ebandi Wete ojali nzambe Otani bambo nanga Toto simo Osamba ya saimana nayo utumoi na zela nayo ekolo na mipesa kaniselanga otali kambo nanga ekolo onyo kwama yangai mwana nayo utumoi na zela nayo na mipesa kaniselanga na makambo nanga nyonso na chaka Kimbangu neliboso ulu nanga mayele nanga esuki yayo ebandi wete ojali nzambe otali kambo nanga katosimo wisanga ya sapana ekolo utamina nzela nayo nangesa kaniselanga otali kambo nanga ekolo simono kwama ya saimana ekolo utamina nzela nayo ekolo nandipesa kaniselanga Mama, uza ceremonial yake. Nazola kwangese ye mwana itata mwanda velila nzambi eto tata Simoni Kimbangu kyangani nzambi ya yenge samangolo tukamama ye tata bao bakeli makesa makumu mudibu yaku mukorarika oriki sarukyanene basadidi bavanta bakele kujilengeye
ejina ifulutia unu spirituality ya fuluti yake mukuza kubagana nkemba uwanchuka mfumo wa manza mfumo wa Yesu Kristo ya Nazareti ndiye wakufila jovo ntangu za wote tukala muntangu yelufuwa mbotevo tuwanga nuzululwa mbote muyangilika kwete tusiyidikansi nkembo na mubuga ebele ye malungi pe malungu lwanga kama bawo wafuiti kukansi mabele sila mukimoya inavotata simo ikimao kiangani mamoto bila kwangiye zeikwaku mumamoto basabia nsatana kaniko mole musiku mamole mamoto makuyange kilima basabia nsatanu sedieto zake tukubakangila ntima ko ikawa yambamiela myau yakota kuyele sile mijampa Luvuva mtidiloma mule deux familles ya mama Rebeka ya papa Jise bao mamoto metalita furuki yake kama bao yakago mena mabetu tusiri kuchatala kajibetu Muntu mna kwa beno emuntu na bilumbi bikakubukula nto ansantangu bikafutisala linavo mpango ya tata ya mama ifweni ngibakidimia lami yao ewao sitombola nitu zao pasipo tuiza kukamba Yerusalemu lyampa kala kuntwara kala kumalima sumbule wonza kala na pi ngendele mfutuku tuelo moko bikago tuwatabu sape kubaputula munazola kwangese ye mwana itata mwana velela amen. Tusegui aqui e estamos com pessoas solteiras e Maman é coletivo, você precisa Maman
Caro. Ba mama ya fleur toke na kamale malembe. Ba mama ya fleur toke na kamale malembe. Napa. Bisonyo fototelemi, bisonyo fototelemi. Hold up. Hold up. Pepa, picola, pepa, pepa. Awa, batisa le comité. Bato bakokene eluselemi totikali awa. Bazo tutu